Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tozala fier ya kozala Congolais, tozala fier ya kozala Africain, tozala na bomoko po totonga mboka mpo na biso na bana na biso. Ko c'est des vidéos ya nini oyo ya, comment dirais-je, ya ba sextape oyo ebimaki la première fois. Ntango bapubliaki biso, j'ai eu le temps de parler avec elle. J'ai dit: mais comment? Parce que nga na téléphone na nga, bavideo wana ezalaki te. Mais Benita, avant voyager, ntango tozalaka na ye, na supprima bavideo wana nyonso. E nakamwaka namona bavideo ezocirculer sur l'internet. Natuna Benita, nayebisi ye: comment est ce que bavideo ezocirculer sur l'internet? Babiloko wana ezalaki so na téléphone na yo te, et tout et tout. Donc elle a fait un système avec son téléphone. Ata osupprime eloko ya kobomba bango, soki na koroba ya korécupérer genre na Gmail. Et puis na comprendre yango te. Etango natuni ye, alobaki non, c'était Christin Fernandez qui avait publié nos vidéos pendant qu'elle était inconsciente, ntango asalaka crise. En fait, c'était ça explication na ye. Après, pour la deuxième fois encore, moi je me suis dit: mais ça en est de trop, en fait. Pourquoi à chaque fois, si on a un problème avec toi, il faut que ba vidéo ebima, il faut que ba vidéo ebima? Et la personne oyo ozotaxe ke ye moto ayibaki babiloko wana, olobaki soki okende na France, okoporter plainte, okende na police, bapoursuivre ye. Mais Benita azonga na France, atikala jamais kosala yango. Donc concernant babiloko wana nyonso, et okomona Benita na bafaux compte, elle est en train d'insulter tout le monde, akofinga bino, akoloba makambo oyo omonaki motu oyo azoloba makambo oyo eza kaka motu ayebi bino. Moi, j'ai vu combien de comptes na téléphone na Benita. Nakanga na bafaux compte ebele oyo ye moko abandi kofinga famille. Donc voilà, c'est un peu ça. Et puis sikoyo alingi reproche te, ye alingaka reproche te. Donc pasteur, mpona oza bref, eloko ekaboli bino eza deuxième vidéo oyo ebimi. Deuxième vidéo, ntango tobandi kosolola na ye, nayebisi ye: bon, pourquoi bavideo ezozongazonga tout le temps? E ntango bozosolola na ye, comme ye alingaka reproche te, alingi toujours azala na raison, abanda kokotisama makambo ebele. E na basortie médiatique na ye akendaki kosala pour parler de ya ba ex na ye, ngai na ye naya na famille na ye kosenga loboko ya Benita. Nabi ke non, voilà, moi je suis serviteur de Dieu, na ye epa na bino, ngai na tokomi mwasi na mobali. Nzela na place wana, yo oza serviteur de Dieu oyo osenga liboko ya mwasi oyo obanda obima na etanke azalaki déjà femme mariée. Oyebi ke obanda obima na Benita, papa nte azalaki nano en vie. Donc so ozoloba kotya na mambo ya mosali ya Nzambe te, parce que etanke mosali ya Nzambe okoki kolinga mwasi oyo taza déjà na mobali, surtout ndako moko. Non, mais nga, Benita atikala koyebisanga jamais kaza mariée. Elle est témoin, atikala jamais koyebisanga kaza mariée. En fait, moi, la vie de Benita sur l'internet, na banda kolanda yango te. Ntango tokomi kosolola na Benita nde nakomi sikoyo koluka kos'intéresser, koyeba elle est qui. Déjà à la base, moto asalaki ngai nakutana na Benita, c'était mon petit frère. Donc so nayebaka ye directement, nalingaki nakende directement epa Benita, comme ça nazwa contact na ye. Donc voilà, dire ke azalaki Os'intéressé quand même, ozalaki na bainfo kaza marié? Non, nazalaki na bainfo ke abandaki kovivre avec un monsieur, il est docteur et tout et tout. Moi, c'est ce que moi j'avais. Je me suis dit: bon, vu que naza na bainformation oyo, il faut nakende natuna na famille, naloba baexplique nga. Et je demandais pour savoir la vérité. Natuna ye mama, balobi ke non, papa nsa azalaki juste pont oyo abandaki asungaka Benita pa mema ye na France, mais batikala kobalana te, eloko moko te. Mama nini? Ben, sa maman, la maman de Benita. On a eu à parler avec ses sœurs, ses frères et tout et tout. Zela. Et après, zela, pasteur, zela. Mama bayabe ayebisi yo ke papa nsa atikala kobala yabe te, c'est ça? Ouais, bayebisangaki batikala kobala ye te. Mariage, ndenge ezalaki mariage et tout et tout wana, ezalaki juste baformalité. Toyebi yango très bien, soki mobali aza na Poto, mpona kosala baformalité, moto avoyage, ndenge ezalaka juste mpona mairie bamonaki non. À partir awa ke abalaki, akendaki Poto, c'était ça. Mais dire que non, babalaki ye vraiment, bapesa mbongo, makambo nyonso, en fait esala natikala, batikala jamais koyebisa ngai yango. Ils m'ont dit ke azalaki pont moko oyo asungaki ye mpo asala nini, amema ye na mboka Poto. Et Benita aussi aloba déjà ke papa napesa ye accès ya kolinga, mais mpona motema malamu aboyaki kotika ye. Moto asungaki ye, amema ye na Poto, aboya kotika ye ye moko. Yango avanda na ye, abandaki kosunga ye. Mais biso nyonso toyebi ke non, avant même moi, Benita, bavideo na ye déjà ebimaka, bapubliaka ye ke azalaki na, comment dirais-je, mobali mosusu. Donc voilà. Oyebi ke merci mboka, nayoki mambolobi, nayoki lokola nayebi te parce que soki olobi même bacamarade ya be bayebisi yo ke ya be azalaki marié te, na okondima. Mais soki olobi mama oyo aboti ya be aloba no bongo, en tout cas nga ekamwisa nga. Nazala te kote babala ya be, mais na oyo nayebi, mariage yaka mariage coutumier, parce que mpo bokóma na civil eleka na coutumier, je crois. Oyo nga nayebi, même na ye abe ye mona monoko na ye na ndenge na biso bacamarade, nayebi ke papa Nza abala ye, à part ke basala religieux te. Religieux nayebi te, mais neti bafoto namona ya civil, ya coutumier mpe namona te. Mais komona deya ya civil ezalaki ye mo alobaka ke babala ye, donc azalaki femme mariée. Et preuve que babalaki ye tant que femme mariée, papa Nza akufi, bama biloko ahérité en tant que mwasi na ye, ahérité yango te lokola que voilà. Donc nokamwa soki vraiment mambo olobaki eza esolo na mama bayebi aloba no bongo la bon, nayebi te, mais Ben, en fait, tokoki kowangana nyonso, tokoki kowangana makambo mosusu, mais la vérité reste la vérité. Benita aza na bamessage tout même temps tobandaki tolingana na ye, aza nango. La question ke natuna ye: te marier? Akomelanga longue histoire en fait. Et cette longue histoire, c'est ce que yayaki koyeba yango ke non, voilà, azalaki na motu moko bakutanaki na ye na mema ye. Mais ici là, Karine, toza vraiment trop martelé te, vraiment concernant dossier yango. Mais juste ce que moi je Mais pasteur, nga toza wana te. Je crois oyo eza oka deuxième fois na yambo. Première fois ezalaka mpona babêtise moko elekaka. Oyo eza oka deuxième fois. En fait, na ndenge bokabwani, biso problème na biso eza tolingi kimia, barespect ezala na tous les deux familles. Mais yango mpe posa na biso. Nzela ezala te ke totali mopanzi to toloba toyebi yo te, toa moto toyebi, mais ezala ta bonjour bonjour, tolekani. Mais na liro makambo ezokende, surtout ke ere ekoti mambo ya mbila, eloko obosana mbila so afungoli enquête na babiso nyonso, bato toyambi bino batémoin, toza obligé ozala ya kose présenter. Donc na mokuse, lokola ezalaki mambo ya bolingo ya bato mibale, eke même so bolingo esimbi te, nga eloko surtout nayambelaki ya Narcel, parce que ye aa lokola yaya oyo komboni ebima mingi ke mwasi na mobali bakabwani, famille ya mobali bozoyela mwasi tout le temps, viki ayebani oya mpo bosambwise mpo bohumilie nga mpe na mwasi. Et naleka par là, mais Dieu m'a fait grâce que belle famille na nga bayaki réseaux sociaux te, ex belle famille. Et komona ndenge makambo tout le temps ezobima à chaque fois, nde omoni que malgré même na ndo solola bino na privé, bomonake na ndo oluka toujours kimia, parce que nayebi ke réseaux sociaux moto epelaka kaka. Mais ere ekomi na niveau ya bambila, ekomi ke ya be mpe lelo apete câble, tomoni ke moto ezokontinue kaka kopela. Alors solution eza ni solution eza, toyokaki ya be, toyoki mpe ke bokabwana déjà. E nga na jugeaki bon quand même toyoka mpe bino, parce que tokoki jamais kokata likambo, mpo bato nyonso baosala baanalyse selon makambo oyo mpe bandeko no baoloba, selon bavoice, selon bacapture, selon balive esalama, nde esalisa baanalyse. E soki toyoki bino mo bakolo likambo, ekoaider même na baanalyse na biso, toyeba ke faute eza awa, réseau eza awa, et puis likambo ba ezocontinue to esili. Ndenge ya Narcel alaki biso ke bango fo bakee ti na niveau ya juge, vaut mieux kuta ekee kuna, mpo juge moto akataka makambo ke biso awa na réseaux sociaux. Yango omoni ke nalingaki vraiment ere olobi ke wa mosali ya Nzambe, olinga ye Benita, nde place ana na yenge quand même nabeta sete koloba ke oyeba ye kaza marié, eaider nga mpe quand même nayeba ke yo mpo ozalaki informé te ka marié. Omoni, bilo mosusu toakizaka, biso toakizaka, toyebi te, parce que biso tovanda tobi non, a pasteur alokuta, parce que alinga mwasi bato ya libala. Or que omoni soki toyoka ko te, ngai na ngai nayeba vérité wana te. Neti ngai eyaka ba vérité oyo ende ngai que yo oyeba te kazala marié et mama na bango atémoignela que Benita azala marié te. Donc mpona koloba ke neti place wana, nga mona okoloba pardon, parce que na coulisse, na privé, na traita o mpe d'aventurier, na traita o que pasteur to oza sérieux te. Mais là oyo olobi na nga, oloba na video ke na mama atémoignaki para nano, okoloba ke voilà, na mitie mpe na place no ozalaki Nzambe te mpo oyeba yango. Omoni juste na leke wana. Mais voilà, pasteur, naoki koloba décision ya bobalana eutaki epa na to eutaki epai ya be mpo bokita kini boki obalana? Non, c'est mobali moto abalaka mwasi, mobali moto abalaka mwasi. Eutaki epa na ngai. En fait, Benita n'est pas, aza vraiment, aza ndoki te, aza mutu. Parce que, mais makambo nde sikoyo akomi kosala na minute oyo, je ne sais pas elle est animée par quel esprit. Parce que la Benita que moi je connais avant, eza oyo te nazomona oyo ya Benita sikoyo. Omoni, je sais pas si je peux dire que eza mbongo nde moto elingi ekomisa ye boye to nini, mais je ne sais pas trop. Mais akomi deux personnes différentes en fait. Elle est devenue insupportable. Ayokaka mutu te, même dans la famille ayokaka mutu te, même mobali okoyoka te, mama bokili okoyoka te, bagrand frère na bagrande sœur ya mobali okoyoka te, banoko okoyoka te. Donc toi tu peux, comment se fait que mwasi oye na famille ya bato, ozolinga odomine na mobali, na mama bokilo, na bayaya, na banoko? Non, c'est impossible, c'est inconcevable. Qui peut accepter tout ça? Personne. Les gens viendront insulter, bakoya kofinga, bakoya koloba ke non, oyo famille te, oyo mobali te, oyo nini. Mais personne, mutu mobali moko te akolinga accepter tout le temps sa femme ayaka koinsulte bandeko na ye, koinsulte sa maman, koinsulte ye moko. Non, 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 non. Soki azalaki na ye kimia ndenge tozalaki, tokontinuaki na biso très bien. Et même après deuxième vidéo, moi j'ai à parler avec elle, on a trouvé un compromis. Mais après, ye moko, bato baza na numéro ya Benita bayebi, baketala na bastatut ya Benita, makambo bandaki kokoma, azokomelanga ke non, na makambo nyonso ezoleka, oza mobali, mobali nde moto azwaka décision, zwa décision na makambo oyo. Mais j'ai pris ma décision. Comme yo olingi koyoka te, c'est toi qui nous, yo moto olesaka biso, yo moto osalaka nyonso. Merci beaucoup, on est reconnaissant pour tout ce que tu as fait. Je suis tellement reconnaissant, moi et ma famille. Moi, je ne peux pas venir t'insulter, koya kofinga, koya koloba n'importe quoi, te diminuer, parce que TikTok eza lokola place na oyo ya mosala. Nakoya kofinga te, tokoya kobebisa relation ya Benita te, tokoya kobimisa Benita mabe te. Mais biso toza mabe, Benita boyi Ramsey, ok, j'accepte, mais laisse-moi tranquille et ma famille. Pourquoi venir kobimisaka bamessage, kobimisaka babiloko, kotinda yango na bacompte polémique, apo koloba ke ye te moto azoloba? Mais nani yango azotinda? Eza Benita moto azotinda babiloko wana nyonso. Ntango tozomona biloko wana, ntango tozomona bato oyo bazalaka na yo, baproche na yo, bazoya kobimisa, bazoya kofinga baparent, bato bazoya kosala biloko wana, on est des intellectuels, tocomprendre nani azotinda, c'est Benita. Mais moi, je demande pardon na Benita, na famille, bato nyonso oyo bayebaki Ramsey. Nasengi bolimbisi. Ngai, au nom de toute la famille, naye kosenga bolimbisi. Ngai naza na problème na Benita te, toza na posa te tokende na barando. Opesi nga mawa. Toza na posa te tokende na barando, toza na posa te tokende soki ndenge nini. Tozalaki mwasi na mobali, ça n'a pas marché. Asimbi, aponi nzela na ye, atikanga tranquille. Nga azolanda Benita te derrière, parce que soki azalaki mwasi malamu, na makambo nyonso eleka, soki mobali mosusu akotika yo mpe. Aujourd'hui bakoma kotya mbongo avant. Nga ntango tolinga na Benita, Benita azali nano na mbongo te. Moto afutela Benita billet ya Chypre ezalaki ngai. Napesa ye même mbongo ya promotion oyo ngai nayaki koluka Benita mpo asalanga promotion ya banzela, napesa ye yango. Donc voilà, toza te ke non, mpo toyaki tokutana na Benita, seke toya kolanda intérêt moko boye, parce que nous on était des mendiants, parce que c'est ye nde moto falaki aya kobongisa famille na biso et tout et tout. Non. Babola. Biso toza babola te. Pasteur, mais na kini ndenge wana, na kini Benita moto amema okini, non? Karine, moi j'avais un projet na Chypre. Parce que na banda kosala, moi je travaillais. Kombo ya gigolo, baobenga nga lelo te Ramsey aza gigolo, eza kaka na relation ya nga na Benita nde nakomi gigolo. Parce que bato balingaka toujours kokole bato biloko mosusu. Nga aza gigolo te, nayebi ndenge bazalaka gigolo te. Depuis ya Kinshasa, avant na voyager, na banda da kosala na Kinshasa, na banda kotravaille na Kinshasa, na voyager, nasalaka. J'avais un projet, nabaki ke non, ah, comme naumeli mpe awa, donc il faut nakita, nakangisa mbongo na nga, nakita, nakeluka nzela na nga mosusu. Et tant tokolingana na Benita, Benita kokuta nga nazalaki na projet wana, tosololi ensemble comme mwasi na mobali basololaka. Nde nayaki na kiti, nalobi ke non, comme nakiti Kinshasa, mpo koya na nga so na Kinshasa ekowumela, il faut nasala présentation, nasala geste na famille, parce que toza déjà ensemble. Nde omonaka tosalaka geste wana. Mbongo oyo nabimisa, oyo natya na enveloppe, euta na poche na nga. Napesa mpe mbongo na nga mpe nabakisa na enveloppe wana ngai. Euta na poche na ngai, euta te Benita te moto aya kobala nga. Je travaille, bato bakoya kofinga na bango, mais bato bayebi ngai, bayebaki na bandaki kosala, nazalaki na makambo na nga, nazalaki na vie na nga. J'étais le président des Congolais en Chypre, dans la communauté congolaise, et j'étais là-bas, nazalaki na vie ya bien, na banda kozanga 100 € te, nazalaki kozanga 20, 200 € te, 500 € te. À Benita aussi, je l'ai envoyé de l'argent en France, donc nazalaki gigolo te. Donc voilà, bato balingi bakole biso, bakole nga image moko boye. Dans tout ce que moi je peux dire, on était mari et femme. Donc on était des fiancés, en fait, des fiancés. Ça n'a pas marché. Te, pasta, non, ça n'a pas marché te, mais moyen ezali oyo ke tokoki kosala mpe bozongani. Mais mama, mwasi mutu avandisaka foyer, mwasi nde moto abatelaka ndako. La Bible dit quoi? Une femme sage bâtit sa maison. Dans ta maison, s'il y a la turbulence, soki makambo ezosimba te, nani faut atya kima? Ebabi, l'insensé la détruise par ses propres mains. Mais pasta, il faut oyeba mpe ke na bamessage nyonso tobandaki kozwa, bapreuve, bafille baobenga biso tout le temps, bandeki mpe kotrompe Benita. Faut mona yeba mpe ke so mpe eleki, peut-être yango wana ekomisi ye mpe bongo. Karine, moi je pris mon téléphone, mon compte TikTok était géré, natia yango bongo parce que omoni baaccusation ya bainfidélité ekóma ekoya trop. Alors bato akomaki koluka kosala yango mpona kosusciter eloko moko boye kati ya Benita, azala na bobangi na moto azovanda na ye. Et du coup, pour mettre la lumière, nazwa téléphone na nga, nazwa compte TikTok na nga, natia na téléphone na Benita, nazwa compte Facebook na nga, eza na téléphone na ye, nazwa Messenger na nga, natia. Elle gère tout, elle gérait tout sauf rien. Parce que basi yango, même téléphone na nga, mon téléphone, le mot de passe de mon téléphone, Benita ayebi yango très bien. Elle vérifiait tout sauf rien. Parce que mobali yango aza infidèle, akokóma ntina niveau akosala makambo ya bongo bwani. Mobali oyo aza na posa mwasi ayeba makambo na ye te. C'était juste pour mettre la lumière, po baarrière pensée ezala te. Mais dans tout, je dis merci et je demande pardon na bato nyonso oyo nga na choqué, oyo balobaki no toyebaki kosimba nango te, oyo nyonso balobaki no Ramsey aza aventurier. Moi, je suis pas aventurier, je suis pas gigolo, je suis pas comédien, naza nyonso wana te bozoloba. C'est pourquoi on dit toujours, lokuta eyaka na ascenseur, mais vérité eyaka mpe na escalier mpe ekomi. Ah, pasteur, nayaki na baquestion ebele, me ndenge osengi deya pardon, namoni kutu inutile yo continue baquestion. Mais ndenge natuna question mo, pasteur, est ce que okoki kopromettre biso, ndenge olobi omataka balive te wana baenregistre, que est ce que okoki opromettre, malgré ezala balive ekolanda nsima, ezala makambo soki ekobima, okoki opromettre biso ke osala émission te? Parce que komona yo esu na miniature to koyoka voix na yo, ezala mpe parmi biloko ezolongola esu poso na pota. Karine, moi je te promets, et je promets tout le monde devant, je suis en train de voir 9, 9.4K. Et personne, et je dis bien personne, et la famille na nga, Omona petit frère moko te, petite sœur moko te, yaya moko te akomata na live pour se justifier et mpona kosala droit de réponse. Non. Même mpona mata awa, c'était tout un problème. Donc nalobaki ki non, je nakoya ko se justifier epai ya nani? Mais tellement ke namoni babêtise na bascandale oyo Benita azosala ya kozwa bamessage oyo ezalaki na WhatsApp, otindela yango bapage polémique pour m'insulter, nous insulter. Non, d'une part, esali nga mpasi makasi. Pourquoi moto akokóma na niveau ya ke motema mabe na méchanceté ya niveau ya bongo? Ozobanza même ta teke moto wana tovanda na ye bien. Soki lelo nudité na nga emonana mokili mobimba, c'est à cause de Benita. C'est elle qui filmait, c'est elle qui avait toutes les vidéos. Mais je t'ai supporté quand même parce que je me disais, si aujourd'hui na bakambo oyo ekomi, natiki yo, bato bakolobaki non, nalandaki ye mpo na mbongo, nazalaki wana juste pour l'intérêt. Quand même, j'étais là mpona koprotéger. Maintenant nazomona kosala badégâts bongo, c'est vraiment insupportable. Basa nazwi message moko ya bafana oyo asalela TikTok na ngabi e mami tuna pasta, est ce que ye moto afingaki nzoto mama babenita? Mpo tomona ye message moko, capture moko ebimi bongo. Pasta, eza yo? Karine, mpona kozala na vérité, j'ai parlé avec Benita au téléphone. Namoni badégâts Benita bandaki kosala na téléphone na bacompte. S'il te plaît, Karine, s'il te plaît, nakita lobi na okesala, s'il te plaît, mama. Merci yaya, kita mpo pasta si asengi pardon, donc Merci, hein, merci vraiment. Bokitisanga na ye nde bakitaka. Ah ouais, bafana, kitisa yaya, baokitisa, t'inquiète, yo kataka micro. Non, pasta. Les insultes, ofinga bainge, eza éducation na nga te, eza éducation na nga te. Yango nauti oyebisa yo que je présentais mes excuses na bato nyonso et na toute la famille ya Benita. Esika nga Ramsey alobaki mabe, esika nafingaki, esika nasalaki mabe, nasengi pardon, balimbisa nga. Nakoli na éducation ya kofinga te. Depuis nga naza boye, nde naza boye, nao nabunda ata na mutu te, nao naswana na mutu te. Donc eza éducation oyo nga nakoli nango te. Ah oui. Il y a d'autres choses. Il y a, omoni, soki okutana motu mosusu akopousse oyo na kosala eloko mosusu oyo okana kosala te na vie. Et moi, je dis, pour chuter, je dis, je demande vraiment pardon na famille ya Benita et nasengi Benita pardon. Ye moto aboyi nga, atika nga kimia na famille na nga. Pasta, pardon, question na ye. Avant question suka, pasta, toki oyeba âge na o? Non, mais ça, je dirais pas ça. Ça, je dirais pas ça ici, vraiment. Ça, je dirais pas ça ici. Donc voilà, moi, je vous laisse, en fait. Mutu moko osilikela, en fait, oyamba telefone te. Mutu moko osilikela par défaut, en fait, ere amoni yo na live, abengi nga mpo alingaki aloba no, mais nayambaki ete parce que obandaki koloba. Eza obengi, nayebi te pourquoi telefone na ngai na mwa problème moke, eyeleka même pas, donc Karine, nga nakiti na nga, en fait, yango nalobi, nasengi déjà bolimbisi. Nalobi ke famille na nga, motu moko te akoleka lisusu, motu moko te akosala droit de réponse, motu moko te akoya koinsulte famille ya Benita. E Benita azala kimia, atika mpe famille ya Ramsey kimia, po motu moko te akoya kofinga ye lisusu, motu moko te akoya. Question oyo, Bobi, ozwaki ya be, ozwi ye 80 000, osozongisi 80 000 euros. Franc congolais? Non, euro. Euro? Mais c'est faux, c'est du mensonge. Ozonga ndenge nini? Est ce que okobimisa 80 000 euros na carte bancaire? Mais pasta, ebo neti bachaînette or asombelaki yo, bakontaka bavoiture apesaki yo, nde bokabwani bongo, otikali nango. Karine, Karine. Na bolingo, soki toza mwasi na mobali, soki nasombelaki yo pantalon to chemise, nakoya kobotola yo yango. Oyo ezalaki na maboko na ngai etikala ya nga. Oyo napesa yo, nakoya kozwa yango susu te. Est-ce que nde tozalaka na bolingo, eza kaka mwasi to moto asalaka bolamu, mobali asalaka bolamu te? Non, eza ba souvenir de part et d'autre. Voilà. Donc, à ce qui concerne le bijou de Benita, son argent, ses véhicules, tout ce qui l'appartient, Ramsey asimbi ata tonga moko te. Je suis pas un voleur, moi. Na moyibi te. Nalinga Benita te pona intérêt oyo nde bato bakoma alinga ye po amema ye na poto asala soki ndenge nini. Nazalaki très bien, nabandaki ko envier eloko moko te. Moi, je suis comme ça, au fait. Nzambe soki apesi nga, apesi nga. Soki apesi nga te, pourquoi envier? Nakosimba kisi te, nakokende kolinga te, nakende kolinga moto moko boye mpo na intérêt apesa nga. Non, wana nakomo limiter Nzambe na nga. La bénédiction de l'Éternel qui enrichit et ne fait suivre d'aucun chagrin. C'est Dieu qui bénit. Et si Dieu te bénit, esili Mama Karine, Nzambe akopambola yo. Alors soki yo moto okomi kovivre ke soki nalingi mwasi oyo, ye nde moto akobooste nga, ye nde moto na nsima na ye nakoprofite, okomi kolimite loboko ya Nzambe. Alors nga nakoki kolimite loboko ya Nzambe te na vie na nga. Nzambe ayebi ndenge atombolaka moto. Destin ya moto eza na maboko ya Nzambe, eza pa moto te. Même la Bible dit, maudit soit celui qui se confie à l'homme. Donc voilà. En tout cas, merci pasteur. Merci na ndenge quand même honoré nga ondimi komata na facilité et surtout que na message ya makasi oyo mpenza elembisi nga nzoto ya osenga pardon, parce que toyebi que eza facile te oa jeune garçon ondima komikitisa devant bato oyo kutu oyebi te, et signe ya humilité wana mpenza ebakisi nga lisusu toloba korespecte oyo na ndo respecte oyo etant que voilà mobali aya bien malgré okomi ex, mais namoni quand même na koloba no na ceinture que kibomoto na ceinture que komikiti ya déjà signe ya moto ayebi Nzambe, parce que orgueil ezalaka ya diable. Donc na part na nga na okoloba kaka courage, c'est la vie. Parole d'honneur opesi biso, biso mpe na réseaux sociaux tosala effort ya kosunga bino que sujet oyo tosala effort esila, yabe azala na kimia na part na ye, yo mpe ozala na kimia. E na osenga na bafrère na yo, baleki no na bandeko na mibali, parce que olobi baoya te, mais na oyo nayebi, une fois namona deya bandeko no na live, yo kuta ozosilika, nazalaka onzeli nayebe na telefone, ozobenga bango meme bakita na live, baoyoka te. Donc na message oyo ose olance wana, nga mpe na oprofite kosenga bango soki eke ozala possible, batika mambo ya balive, batika badroit de réponse. Ya be soki oloba ya be moto asalaka na réseaux sociaux, bango basalaka na réseaux sociaux te. Toa mpe na posa bajeton te, bambwakela te. En tout cas toa déjà nano na janvier, toa na ebandeli année, tokɔta nano na kimia, totala mpona bafévrier, bamars mpe idée eki ochange. Eya mambo ya bolingo, bokoki omonana mpe lelo to après 3 mois, après 6 mois, après un an, après 2 ans, après 3 ans, bokoki ozongana. Donc on préféré to garder babonde, parce que toyebi lelo, mais lobi oyo eya toyebi te. Donc na part na nga, en tout cas merci beaucoup, pasteur. D'accord, merci à vous également. Ndenge nasisa na koloba ya suka concernant dossier oyo obandaki koloba na grande sœur concernant mwana, l'enfant, ke grande sœur mutu alobi ke non, Benita nde mutu aboma mwana, c'est faux. Wana vraiment eza lokuta. Ngai tosolaki na Barezi, nayebisi Barezi, aujourd'hui si on a perdu notre enfant, parce que mwana aza kaka ya Benita te, eza ya ngai na Benita, ye aza mama na papa azalaki. Nalobi soki tobungisa mwana wana, eza à cause ya Benita. Pourquoi je dis ça? Une femme enceinte de 8 mois. Parce que toyebisanga yango mpe r Benita na hôpital, tu te rappelles? Oui. Une femme enceinte de 8 mois et quelques semaines. Toyebi dossier ya ndako oyo Benita banda kovanda na Elvino. La maison bapesaka Elvino 3 mois. Il fallaki abima na ndako wana. Elvino alouisa Benita ndako wana. Après 3 mois, bambila baya oyo babimisa Benita. Alors Elvino devrait rembourser l'argent epai ya Benita. Et vu que Benita amonaki lokola Elvino asakani na esprit na ye, Benita akenda koluka abundisa Elvino. Akolaka na elamba, mbula ezalaki kobeta, Benita aglisaka, akweyaka libumu na se. Je parlais avec Christelle Fernandez, bayebi histoire oyo, bayebi makambo wana nyonso ndenge eleka. C'était après 4 jours, parce que Benita atikala kokende jamais na hôpital. Et je me souviens, ezalaka vendredi, azalaki na rendez-vous mardi. Événement eleka vendredi, et ntango ake mardi, basali échographie, bamoni mwana akufi. Du premier mois ti na 8 mois et quelques semaines, mwana atikala kosala malaise moko te na libumu. Mais après cet événement, mwana ye kokufa. Bato baolanda biso, boyebisa nga, je vais taxer qui? Nakoloba eza nani? Eza bandoki? Eza nani? Mpo moto abunda te, évolution ya mwana ebandaki kokende très bien ti na 8 mois 2 semaines. Après action wana, mwana ye kokufa. Pasteur, une minute. Une minute, je crois. Oui, toyoka o. Nabi boya bebe zela parce que yoka kombo na ngai ezotourne elibisa na mbeli. Oza deja na main libre. C'est pas grave. Nabi boye pasteur, bonjour. Bonsoir. C'est Christelle Fernandez. C'est Christelle. Ah, c'est Christelle. Ngai, oui, bonsoir. Botika na bino kotanga kombo na ngai plusieurs fois parce que chaque fois kotanga kombo na ngai, ça me crée des problèmes. Ngai natikala kopublier Benita te. J'avais pas une raison de le faire. Benita, je l'aimais avec tout, de tout mon cœur na bando olingi, c'était ma sœur. Na kopublier Benita, soki Benita aza na video na yo ya bosala mo, boza mwasi na mobali, eza normal ke bosala mo. Soki na kopublier grande sœur na ngai, pour quelle raison? Akoselanga makambo. Elle sait qu'elle a menti sur moi. Parce que Benita akweyaka te, toyokana tokosa. Elle n'était pas tombée parce que kotuna baya narcel baya kotala elobi na ntongo moto akweyaka aganga nde Benita banda oganga te. Natikala ata mokolo moko te. Ba message na banda otindela yo, Benita elle était à côté de moi, abenga téléphone atie numéro na otindela ba voice. Ya Benita Nzambe ayebi a gérer na vie ya ba parents na ye, atikala kokwea te. Je jure sur la vie de ma fille. Atikala okoya te et non kotikala kopublier grande sœur na nga mutakala te parce que ya Benita je l'aimais avec te alingaki koleka nyonso. Soki abenga nga ayebisa nga Christelle tosala jeu okosa ke nakwei ou bien soit tosala jeu nakosa ke opublier nga, je te jure pour l'amour que j'avais pour ya Benita j'allais accepter, mais asurprendra ngai ke akosela nga makambo. Atikala okoya te, c'est archi faux et puis natikala opublier te. Alors botuna entre bino mibale place ba video wana ezobima parce que chaque fois kombo na ngai ekota parce que ça me crée des problèmes. Naza mobali na ngai elukela nga ba problème. Christelle, en fait, nayebi ke obandaki kolanda nga, natikala jamais kotaxe ke eza yo. Ntango bapubliaka, j'ai appelé ba membre, j'avais appelé en fait le membre ya ba famille baya kotala téléphone na nga soki ba video wana eza na téléphone na nga. Bango nyonso babai peut-être kozala mobali, basimba téléphone na nga, babe aucune vidéo na téléphone na nga. Ozomona? Alors soki ba video wana ebima, ye mutu alobaki eza Christelle Fernandez moto azwaka telefone na ye ntango ye azalaka inconsciente. Donc ngai natikala koloba yango te, ngai nayeba te, nayebaka te, namona yango mbala moko. Na haute voix, pasta, et je répète, Benita akweya te. Donc nga azalaka na chambre na ya Fifi, nayebi toyebi ya Fifi na otanga kombo mwa bato ti na suka te. Benita elle est venue me chercher dans la chambre mpo nga naya kosola na yo mpo ya badoso ano na ya Suzy déjà yo bando comprendre te makambo ya Suzy abandaki koyebisa yo. Tu es d'accord avec moi que tu parlais d'abord avec ya Suzy, non? Si. Aye kobenga nga alobi Christelle yo moto okoli na poto yaka parce que pasta osola na ya Suzy, ya Suzy azokoka na ye koexpliquer bien te. Bakomi kokangi lokuta nde nga na bima na ye nasoli na yo nde Benita asenga nga permis soki akoki kosenga Karine, Karine asali live alobaki akwei nga na biwi na obengaka nakosana yo na Karine parce que ya Benita c'était aussi ma chère kolia. Donc nanga pe. Christelle, s'il te plaît. Oui, mais c'est normal. Moi, j'ai une question. Moi, j'ai une question à te poser, Christelle. Parce que yo, ozalaka na Benita, ba moment wana. Benita, babundaka na Elvino, asimbaka ye na nzoto, akweyaka, oui ou non? Ntango azalaka na zemi. Elvino asimbaka ye te. Ya Benita abanda kolanda Elvino babunda, akata Elvino bilamba, Elvino atikala kotobola liboko sur ya Benita te. Très, très poli garçon wana. Atikala osala yango te. Oui, ya Benita akweya. Na répété yango plusieurs fois. J'étais là na kokosa po akweya, oui, effectivement, oui, akweya. Soki ayaka kokoselanga makambo te, nalinga aloba makambo wana te. Po akoselanga makambo, fallait na se justifier. Effectivement, oui, ya Benita akweya. C'est vrai akweya. D'accord. Karine, merci. En fait, je crois bien, bato bazolanda bamona que non, on n'est pas là mpona koloba babeti makambo ya lokuta. Karine, batika kombo na nga, ezosala nga bien te. Nga baotindela nga bacapture, esanga baproblème. Pasta, j'avais pas une raison de publier ya Benita. Ya Benita, c'était ma soeur, je l'aimais avec, nalingaka ye na motema na nga mobimba, j'étais prête à tout mpo na ye. Nokaki kopublier te. Et même kutu mobali oyo nga so nakuti bavideo ya mwasi na telefone na ye, nakoki opublier yango te. Ebongo moto na banda kolia na ye, oyo azalaki lokwa koko epa mwana nga ya Benita, banda obima na Grâce na sa mbula na zemi, naoki esobela mwana nga biloko olia, na opublier, asala yanga nini? D'accord, merci. Merci beaucoup, merci Karine. Nga namoni nakomokita na nga, je dois, il faut nasambela la kimia, donc Kombo na nga, s'il te plaît, ça me fait des problèmes, bébé. À tout à l'heure. D'accord. Merci beaucoup, pasteur. Merci. Donc, merci à vous. Ndenge naotyebisa o, moi je vous ai donné ma parole d'honneur. Moto moko te akoya korépondre, moto moko te akosa chose balive. Obanda oloba eloko moko, nakataki yo maloba, eh. Obanda oloba mambo hôpital, c'est ça? Nakataki mpona yamba Christelle. Bofungolelanga na bacommentaire, bofungolelanga bacommentaire, peut-être bango bakanga makambo mingi e bofunga bacommentaire, tapotage, mpo bato baosignale, nayebi te pourquoi baosignale live mboka bafana. Bofungolelanga bacommentaire. Ngai nakeyedanga kasi. Ah te, mais parce que okataki likambo ya ndo oloba. Concernant, je parlais makambo ya mwana, non? Ouais, yango nde ekataki, ok. Donc yango nde ekataki, donc c'est bon. En fait, bonne soirée à tout le monde, que Dieu vous bénisse abondamment. Ngai natiki bino, bozala bien, Nzambe abomba biso. Merci beaucoup, pasteur. Merci. Ok, okita bafana, bokitisa pasta, bafana bokitisa pasta. Ah ouais, donc je crois que likambo esili lelo. Là toza minuit 24, dans 6 minutes tokoka minuit 30. Mama Jordi, likambo oyo esili lelo. Nakataki, oh couronne, merci, c'est gentil. Nabloka ye bacommentaire mpo nalingaki te totanga bacommentaire e embrouiller biso, parce que na bacommentaire yana bato mosusu bayaka mpona buzoba, bamosusu bayaka mpona embrouillement. Nasengai vraiment Nzambe asunga, malgré ezalaki live moko eza brusque. Nazwi décision ya kosala live oyo 20 minutes avant nabanda live, parce que normalement efalaki nasala live oyo depuis bamambo ezalaki, ma na bandaki kolinga te, parce que je me disais Isaac Kabakaba, je te salue. Moulouba Delix, merci beaucoup pour l'assistance. Et Indaka, je te salue. Coach légendaire, Yalido, dans le côté, mais quand même, Yalido, camarade, il y a Novelas. Hi, Novelas. Bref, et Nando blagué. Rendre vérité, moi, je te salue. Et News Ambo, capage polémique, moi, on a mbongo, a foutre la hôtel. Et Amour d'Isaïr, ce n'a pas bolingo Zaïr, Amour d'Isaïr. Et Zigidoubi, je t'aime aussi. Donc, ma page polémique nyonso nalinga bino. Namoni demande ya ebe te. Yabe esengi demande te. Babi nini? Bamatisa yabe. Ah, bamatisa yabe aza te. Eh, namoni demande na ye te. Bino bokoma na matisa yabe, yabe asengi demande te. Aza te, donc voilà. Eya nango problème te so yabe aza te, mais je crois que alandi live, parce que atindeli nga quelque biloko, atindeli nga na otya yango toyoka bavideo, bafoto mosusu na oki otya te mpo eza na bamakila. Boyebi na réseaux sociaux, boyebi na réseaux sociaux babiloko ya makila bongo, boyebi TikTok yaka mwa genre bongo na phone. Est ce que yabe ayebisi bino alingi amata live? Na obenga yabe na matie na live. Est ce que yabe alobi alingi amata live? Yabe so aza na besoin amata live, akokomela ngaki alingi amata, akosala demande. Asali demande te, nga na omatie pourquoi? Invité na invité pourquoi? Nakoinvite pourquoi? Mpo yabe so aza na besoin amata, kosenga omata. Bozela. Allô? Oui. Non, yoka bino. D'accord. Ok, c'est bon. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Ok, yabe, yabe, yoka, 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 yoka. Ok, yoka, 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 non, yabe, yoka. Yabe, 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 yabe. Bilo otindeli nga na obalansa yango, d'accord? Na otya yango. Ok, d'accord. Ok, c'est bon. Ok. Donc, ese de Panama, ya Ange. Eh, ya be banda ntongo ozoganga okoya koyoka na nini pasi ya be. Silama t'inquiète. Bon, ya be aomata ne live te c'est qui ça? Aomata te abi juste na balancer ba biloko oyo. Allô? Non, kana na live na rappeler yo. Wana poto. Mama eh! Eh! Boyoki makambo oyo Nzambe alola. Pire. Telefone na ngai esa boye mpo ya nini? Se na obenga bato ekata elakisi nini yango? Eh botala, se na lance appel botala. Ekata, ça veut dire quoi ça? Wesh. Eleki. Mama ekati. Oh. Oh. Berk. Wana eleki. Mura alingi amata. Amata. Bomatisa Mura. Bon. Totya ba nini? Ba audio. Audio. Mura, bonne année. Te ekoki nayebi so Benita so olingi sikoyo ekoki. Comprendre Karine na sûr que osalelaki nga analyse moko boye na Era Ramsey ke na oloba makambo te libala ekufi wana ça c'est de 1 libala ekufi mais nga na oloba te donc pour dire que makambo ekomi na réseaux sociaux na Benita te. Wana biso toanda oseka ezalaki na wana plaît, pardon Karine s'il te plaît. Okotaki okoto oseka. Nga mona ko sape live na mati parce que koma mama na nga. D'accord. Live na yo na landi yango penza te na mati pona koma mama na nga. Bobandaki koloba na nga ke naobomba baboyi nga et tout. Famille ya Ramsey baye na makambo na réseaux sociaux ça c'est de 1. De 2. Natindeli yo ba preuve oyo nga na Ramsey tolingana. Atuni nga tu es marie nakomeli ye longue histoire. Akomeli nga nalanda makambo nyonso tout ya yo na réseaux sociaux eza na ba écrit eza epa rando verite mwana. Karine tu ne connais pas Ramsey. Oyebi Ramsey te. Ramsey aza mobali na vandi 3 ans na ndambo. Na minimiza mobali te. So nazali na poso ya rabaisser Ramsey na lingai na sala ngo. Mais je dis étant que une femme Ramsey aye awa mati asisi pa lobi na ki prier. Asiso loba siso ba lobi na ki prier. Omoni pardon na acte oyo ya Ramsey basali baye ko laver ndenge bato nyonso tu basali mpo na ya na ye na tongo et puis ce que bayani basali na tongo c'est vrai navandi ne 3 ans na ndambu s'il te plaît tu ne connais pas Ramsey makambo oyo nga na sibir na vie na nga na couple na mwa mobali wana nzambe oyo Ramsey alobi nake koprier Karine kanga data lelo na heure. Kanga date ya lelo na heure. Nakopesa explication ya mensonge oyo Ramsey asali te. Ma mère n'a jamais parlé avec Ramsey au début de notre relation. Jamais de la vie. Atikala te. Alors Karine, kosala semblant te, kosala nini te. Moi et toi totikala kosola te. Karine, ozongisa oka na yo moko. Osalela ngai live awa ntango tosala nga na orando. Otraita Ramsey de gigolo. De tout sauf de rien. Aujourd'hui, lelo Ramsey a gigolo te à tes yeux. Ça c'est de un. Deuxièmement, Ramsey, natikala jamais Karine kosola na leki ya Ramsey. Oza mwana Nzambe. Ke nga na otinda leki ya Ramsey afinga yo jamais de la vie. Tango yo ozofinga tobomi moto biso mibale na débat. Oza sincère, oza honnête. Biso mibale na débat. Tobomi moto leki ya Ramsey wana aye kofinga. Nabengi yo, yo moto obenganga kuna telefone obi ya bibino bolobi natika. Mais leki ya Ramsey aye kofinga na benga wana yebisa na Karine boma moto. Po nazalaki na kati ya libala, nazalaki na zemi. OK? Karine na memi makila ya Ramsey na sopi yango. Na sopi makila ya Ramsey. Ramsey soki aza mosala Nzambe. Ka ndenge amelaka masanga, ka ndenge amelaka cigarette, ka ndenge asalaka infidélité. Karine natikeli Ramsey Nzambe na famille ya Ramsey. Na famille ya Ramsey natikeli bango Nzambe. Lobaka nde Ramsey alobi na prie nake kolala. Olala na ndako o Benita. Nabimisali ka Ramsey na cachot. Karine, j'ai beaucoup souffert. Nazwi harcèlement ya grave na zemi na nga. Na libota wana. Sangisa na makambo nyonso oyo ya réseaux sociaux. Aye kolave esprit ya ndeko na ye. Nga natikali kotindela ndeko ne 36. Tiela nga ata 2 voice. Na 36 voice batindeli yo. Tiela nga ata 3 voice na 36 oyo batindeli yo. Ya lelo. Ya lelo, hein. 36 voice oyo batindeli yo. Tiela ngai ata 6 to ata 5 ya lelo. S'il te plaît. Après na continuer. Video ekoti na minuit 37. Tala asali video mpo alakisa nyonso. Tala na kati ya video bilo otindeli. Etindela ngai voice ya lelo 36 voice. Nga nde toa na ba nga nde toa na ba voice ebele ya kofingana na mwa mwasi oyo asakana te. Zela nakomela atinda mpo asaleli nga video nyonso mpo alakisa nga ke eya ya lelo ya 8h 8h36. Zela nakomela. Karine. Zela nakomela atinda asali Karine, déjà non histoire obeti ya fille wana oyo ya profil, c'est pas comme ça ce que Nassel a dit. Fille wana azali yaya ya ex ya Ramsey. OK? Yaya ya ex ya Ramsey. Bavanda na ye pendant ba des années. Ndako moko na Chypre. Nayebi fille wana te, tomonana te, Ramsey abetela nga lisolo te. Ça c'est de 1. De 2, fille wana photo ekomi na profil ya Ramsey eza te ke oh baza ba camarades. L'histoire c'est pas comme ça. Yango moi natindelaki yo ba voice mpo naloba aza ex ya Ramsey. Ntango bapubliaki biso na 2023 na asir na boyoki yango na voice. Na connecte era, na connecte téléphone na ngai, répertoire na ngai ya WhatsApp, na TikTok na ngai. Ozoyoka? Natala bato nini oyo baopublie nga ntango bapublie nga deuxième tour à nouveau awa na 2000 nini. Avant tout naa na message wana. Bango baye na monoko nga naa na ba preuve. Naa na message oyo Ramsey ayebisi nga bina nga continue kaka kosala makambo osala nga décembre esila te okozala étalé. J'ai ça. Après 2 semaines on m'a publié. Ntango bapublie nga mama ya Ramsey, Ramsey, bandeko ya Ramsey, bango tout, il faut na porter plainte na Christelle Fernandez. Oyaki poto okanaki oporter plainte na Christelle Fernandez. Porter plainte na Christelle Fernandez. S'il te plaît, Karine, kokatanga te, pardon. Mais Benita, non, kato te, mais là, c'est Karine, s'il te plaît, kokatanga te. So na mati na live na yo parce que comme mama biso na éclaircir yo na ba point oyo nga na totikala osola te, oyo nga na oyo yo moko ya ana nini. Karine, na rappelo eloko moko oyo yo oloba na Benita, oloba makambo ebele na mambo ebele wana nyonso. Karine, na rappelo eloko moko oyo oloba na réseaux sociaux ke yo na Ramsey osola na bapel conférence ke ba Ramsey balobaka mwana ye ngam na boma ye osola na ba conférence eke ba Ramsey balobelanga makambo mabe. Na ba conférence balingaka te depuis bandaka. Oui ou non? Nalobi oui ou non? Oloba yango te na ba live. Benita, yo pose nga ba question te. Non, sala live lobi. Non, sala live lobi. Ramsey, omoni live omataki epa Karine Mokonzi. Ramsey, oza mosali ya Nzambe. Omoni ka kombo ya Nzambe ozotambola na ye na monoko. Ramsey, le Seigneur va te punir. Na kombo ya Nzambe ozotambola na ye na monoko avec toute ta famille. Ok? Nga mona osala live, nga nayebi bino live te, eh. Naye na monoko te, na ye na maloba, na ye na ba preuve na nga. Alors Karine, so nakoti Ramsey, bimisa mama na nga na buzoba, tu as déjà manqué du respect, assez du respect à ma mère. Oyebaki ke naza mwasi ya libala, tu m'avais accepté tel que je t'ai. Na bima no ba intimité na sala, ozala conscient. Ramsey, s'il te plaît, enlève ma mère dans ta bouche. Je n'ai jamais manqué du respect à ta maman. Tika mama na ngai kimia. Benita. Non, ça live lobi avec tout ba preuve na ba vice nyonso tout. Merci. Benita, Ramsey asengi pardon na nyonso, obi olimbisa ye, aa na problème na yo te, aza ennemi na yo te. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tozala fier ya kozala Congolais, tozala fier ya kozala Africain, tozala na bomoko po totonga mboka po na biso na bana na biso.